ngana lingile ba maman Château Rouge ba sala université ba komi biso ba maman ya Château Rouge na koteka neso toteki na Paris université to sali pona mboka yango yo surtout maman moko zakela njoka akele na ni Château Rouge a synonyme nini maman pesa ka kwa forme kwa ti ya njoka ka so atikeli ba kombana njoka ba beta na mabe Maman nikobi ke Kofi paza silika kisi njoka awanga ni poto ya Rwanda awanga na poto ya Rwanda ndeni Rwanda ya poto te da Kofi akosaki da Kofi akosaki vrai poto la poto wata en tout cas était bango ba leader yango na tuni bino nde bovane na bino nyonso na nenga mabete nani na famille na ino bafinga libola mama na ete oui pe nde boza po bozo comme c'est eloko yango grave Mitolite misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière boye bake eye na idéologie ya sika donc soki papa to mama avali kopela awa na kati bakini komitungisa te ya kotinaka mbongo na kini kaka soki obengi na limero oyo oza mobimba ndeko yo na kini akozwa soin de santé gratuitement na clinique misunga batieli bino wifi ya opele surtout ke bazali na internet au début donc soki ndeko na yo avali kobela olingi oyeba état de santé na ye okoki kobenga ye sali kukuma ozwa ata interférence na nzela mama boni santé nakomi bien soki ndeko na yo azwi occasion ya kozwa baswin na mitolite misunga yebake kuna na ntongo oza mobimba na petit déjeuner mpe na pokwa yebake badive ezali mpe na pointe po okolia okondima teke ozali na hôpital bazali na basale ya opération sans oublier test oculaire donc oza mobimba ke na mitole misunga ekosalaki misu na yo ezonga lokola na commencement na clinique misunga bazali mpe na dentiste minu ekozonga tumu pia misunga batretaka mpe cataracte yebake okomona pepele ya mbetolo lokola kaka éclairage public ya New York misunga santé c'est gagné na clinique misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière est kembe ezali eza te biso to uti sasa to liele ba mbisi to za déjà provision ba mbisi okawa to kezu Château Rouge so ba mbisi okawa ba liero ba fengo Mani ke yo ngeo ba Château Rouge eza bien te oh yaya eza nango nini Château Rouge gara métro ezalaka wana Château Rouge ezali là où les gens cherchent de l'argent tokataka makambo bofuka makaka bosengela njoka pardon ba mama Château Rouge vraiment batika e a ya na maseka pardon to da seka pardon koki omoni ke prince apesi yo poto prince akendaki pa wata ofingaki wata na kobanga yo azwi yo alongoli prince azwi yo omoni poto ya prince okenda esaki prince omemi na poto omoni ke prince amemi yo na poto bana ya poto bana mikili yokelanga eloko oyo soki olingi ovanda na bakondisio ya kitoko mpe elengi tala esika ya kovanda yango oyo Flot Hotel Joli Kabelo CPI awa soki oye eza likambo te kende kosomba bakiti to nini te nyonso ezali c'est-à-dire que awa okoya kaka na bilamba ya pamba okokuta tout ezali cuisine, salle de bain, chambre jolie kitoko. Bambetu ya nyekese, salon ya VIP, toilette. Awa kutu kolobate po atami kate kwei. Okoliango jolie kitoko, microbe ezali distrait. Courant 24 heures sur 24. Minda pelelele. Soki courant kei. Mubangi na groupe électrogène ezali wana. Oko sentir kutu teke. Courant ikendaki. Awa makambo ya okendoko luka mai na bakantine. Ezate. Mai pepele nyama. Ezali kobima neti kaka awa nde izini ya régie des eaux ezali posoki mai kaka kei bazali na réservation ya mubange nango awa mbala moko ekomi kobima joli kitoko boko sentir kutu teke mai awa ekangami awa bazali meme na bar na bango oyo bato ya libanda bakotaka te Flot Hotel Joli Kabelo CPI ezwami na avenue Bula numéro 115 quartier Adoula na commune na Bandalungwa référence Église Mangembo. Na Flot Hotel, Joli Kabelo CPI. Nyonso. Pepele neti kaka na film. Mimi Chikeva sengaki babunda. Me babiki sinjoka zokima. Chikeva banda vana na parasa betana. Chikeva sa betana. Mimi Chikeva beti déjà bate bele na poto. Mutu moko te wana biloba loba. Panzo eba mwana bya ba Grace Tembo.
panzo alinga panzo aloka elengi ya YouTube ayebana alobi panzo aki ogoûté après kobala mais ayokaki na elengi te abwatembo oloka elengi et surtout ke wana aza ndeko na bino bokoyina ye mpo na nini aza ya bino aza mwana na bino aza leki na bino aza grande sœur na bino boyamba ye na esengo mpo eloko wata sali eza eloko moko ya kokumisa makasi Personne m'a pour le monde qui est bien. Ailleurs, il y a on va te là qui a donc malambo qui me dit ah bon Gideline mon conduit This is London. This is London City. Après confinement, réouverture, Yanganda Taba, chez Djongade, Awa, Bokokuta, Biloko Nyonso Bolingaka ya Kotumba, lokola ntaba ya kitoko pe elengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poaso ya kotumba. Esengeli koyebake, chez Djongade, bafongolaka kobanda mokolo ya mardi, ti dimanche. Awa nde sika ambiance ezali kolala, adresse ezakaka se moko, chez Djongade, weekend, boza deja ya kosepela, chaque vendredi, bobanda kozwa Suzuki Luzubu, 4x4. Yende muta kosepelisa bino na ndenge ya kosakana te, oza kulia, oza komela, oza kopina. Pe chaque samedi, ekobanda kozala nde CNN, Alligator, na ba artiste mosusu. Bako banda kosepelisa bino na makinu ya defuate na bakunga ya kosakana te. Et puis, chaque dimanche, sombele suka ya bisanga, nde bokozwa les grands chanteurs. Emile alias de Mingongo, yende muta koneko palola awa, boko sentir betue baou différence yena. Malolo. Oui, frère, Babi Tchonga. Futur. Hein? Nous te recevons 50 boîtes. La Katakin, c'est Tchongaske. Soki olingo sala ba réservation, obengi na ba numéro oyo, pe bako servir yo joli kitoko. Chez Djongade, yango nde moboko ya ambiance na kati ya Paris. C'est naturel, soit. Voilà, merci beaucoup. En tout cas, bana poto bande Bolanda biso partout à travers le monde. Balobi Kissinger très recherché na niveau à Paris. Vraiment, ba maman Château Rouge, ba combattant. Tozo senga bino la paix. Kissinger azande kona biso à moi si tozo senga la paix. Oh bozo sala, to moni c'est comme si trop c'est trop parce que Kissinger aza politicien te. Kissinger agenda poto à tourisme. Alors toki avis de recherche que Kissinger a partout kotia makolo soki bazuye a robete ma frappe. Nazana bande kona biso ya basi o bazalaka na Kissinger. Bande kona biso ya basi o baliaka mbongo ya Kissinger tozana bango awa. Ndako banda mbote epa ya Sandra Lina ba bote. Bonjour Sandra. Bonjour mon papa Ken Piana Fimbu na Fimbu l'école. Kimi ezali biso kimi ezala kaka toyebi ke toba bana nzambe biso ba franchir pana biso kimia. OK. Manique de John. Namoni elongino za kanga makasi hein. Tempo na OK prière o lexanga temps. Ngana ke na prière. Manique de John tozala clair ndeko na bino Kissinger akuna na poto lumbe. O landaki message ndenga betami na Château Rouge. Bon ezaka moteur mabe. Oh wana baba mama Château Rouge ti ba osala bon ba site. Bango pe ba komi susu ko pesa su oh bango pe ko makaba politicien ba ko ba sangana kana ba bokechu ba tonga immeuble na mboka mundele. Comme ça mundele pesa bango nationalité nyonso. Ba mama wana ndenge bango ba komi ko pesa ba loi ba senga bango pardon e koka ite fe ba bakisa bango ni dikolo.
faut bakse bango ni ko poto fuka mai to senga bango pardon bango nde bazana ba famille na Kinshasa otala ba nde ba bandi wana pe ba mama na Château Rouge nde ba teka kana otala bandako na bango na Kinshasa ba tonga eloko te ba mama Château Rouge nde ba vanda kana ba ese ba siba loba ke no te to cha kanyot oyo to cha mbongo ebembe ya mboka na biso wana to lukata moyen to cha ngota formol po la nokite basala ngo Mani de John, balobi faut qu'on respecte ba maman Château Rouge. Yo pe kala mingi te to ebi ki ozoken de Paris. Siko bango de ba se melwa. Bango de siko comme avant que poto il faut bango sala ba ba lingi. Nga na respecter bango na senga bango pardon pour le moment na senga mtu pardon na lo bana mutelo na senga mtu pardon te ba sala o mote ba kanyot nino ba chaka na Château Rouge na soko ke ba chelio et pes mutaut nga na yokote mutauti poto aleka na Château Rouge ba chele 30,000 euros hein. Asomi le pont na Kinshasa. Mais Mani de John, côté la peine à Château Rouge, y'en a parmi ba maman au baté kaka. Mais grande sœur n'a pas à kati. Mais si pourquoi pas des années to senga pardon, ndenga na senga pardon, bandima pardon na ngai. To sengi pardon, ki sinjo a sengi bango pardon, balinga basa na bango ni. Maman moko zo ba bango bazo ba finga ba na oloba pa na oloba. En tout cas ba papa na maman bo excusenga. Ba maman Château Rouge ne ba fani na famille na bino nan ba finga libola maman na ete. Ah, manike bongo yo zo répéter le suma kambo ezo. Parce que ba finga rabiso yango ezali injure ya ba congolais. Ah. Et loko ezo pesa hein? Congolais nyo sa finga mutu libola mama nao. Eza injure ya congolais. Loko ezo pesa kanda na kisi njoka tambola te yo zo répéter le so batika so baba makaba papa bakoma mona. Est-ce que Château Rouge wana za bango za mindele? Ah. Ba bongsa na gambela ti. Ba bongsa za na munene. Manike chaque jour chaque ya manike vraiment ya na biso na eba ya na biso eba koloba il faut ba bongsa gambela Château Rouge ezalande na gambela ya biso ya Kinshasa o comprendre pe o ezake nzora de asenga pardon bokomisi muto kwa mutu mo boye kisi nzora be asenga pardon te c'est asenga ki et ça asenga pardon wane comme esclavage dans le quoi bango ba na poto ba na paradis ba ko sala bato o no so motema lingi ya ba pardon on peut to comme senga on papa mba boye po bino bo bana. Manike yo po lukoko maka Château Rouge un jour. Na tuni yo ba oyo bazaku na Gloire Langa leka na Château Rouge. Baskela ke cagnotte bimisa combien? Asomi lo pango nga una na lo pango tata nga ba pesi nga na famille nga. D'ailleurs le king Gloire Langa. Na le king na lo pango na mapango mi ba kabalo bien na na pango ba. Gloire Langa za na Paris yo le ka Gloire Langa. Na Paris ane loko tenga na otonga déjà na monga fula kimbondo ba ti ba pesi nga lo pango pa na biso ya famille nga héritage na sui. Oh, ba maman Château Rouge pe na mbongo belé ba pesi Gloire Langa na bilamba yo kendo Pena Gloire Lang. Nga lingi ba maman Château Rouge ba sala université ba komi. Biso ba maman Château Rouge na koteka neso toteki na Paris université to sali pona mboka yango yo. Ah. Manike sa ba doit pardon buzoba. Ba senga bango ba pardon bo ba maman bo finga ka surtout maman moko zakela njoka akele na ni Château Rouge synonyme nini. Maman pe zaka kwa forme kwa ki ya njoka ka. So atikeli ba komba na njoka ba beta na mabe. Ba bango ba senga ka komba moko te ba kaneli ene batebele. Batebele. Boko bunda na epete. Pena njoka ifa bo kan bozwa bo luketa stade. Mutu mo akota bundi na njoka. Mutu mo akota bundi na njoka. Mutu bongo ba comprendre. Yo to bimise ba bunda na njongo monenga manga ba. C'est la manique de John. Mimi tike va senga ki babunda. Mais ba biki sinjora zokima. Mimi tike va kwa senga pe na babunda ya ko beta njora mais njora zokima. Tike va banda vana na para sa beta na. Tike va sa beta na. Mimi tike va beti déjà ba te belé na poto. Mutu moko te wana biloba loba. Bitumbe za ko za sportif te bitumbe ya technique nga ba ko changa mimi tike va na beti epe. Ah njora manique de yo beta mimi tike va. Yo tietembe. Ah bitumbe ya technique. Tangu bazo cha bitumba o to bunda ba che mbongo te. Nazo bunda na yo pona lia yo na boma yo. Pona ko yela mbeli na poignarder ozo ta ozo nsinanga likofite. Da yo beta mimi tike va manique de John. Oh. Pota na loba na est-ce que na za soyi? Ah. Tona na mai. Bokasi mukene bokono. Yokasi mukene bokono. Siko bino liebo chana se kisi njoka tambola bien. Respecte te. Ngana senga bango pardon ya fuka ma bango baba nani. Ngana senga bango pardon ya fuka ma. Ils sont pas baba maman ba koko na ndako. Est-ce que baba jeune fille ma belle tele ma belle c'est quoi baba est-ce ba maman mikolo. Est-ce muta senga bien muta afo kisi njoka vaya pena poto. Asenga mino pardon.
Eh ba maman pardonne na finga bino libolo na bino pio o comprendre kana ko prononcer ba mo anate c'est bon yango ba congolais yango na tuni bino nde bovane na bino nyonso na nenga mabete nani na famille na ino ba finga libolo mama na ete oui pe nde boza po bozo comme c'est loko yango grave biso nyonso toyebi ke injure ya congolais yango wana bo se respecter tu vois ba tozo luka mbo bomoni fachi a maître alobi na mboko bozo kanzani ti eza bozo gangela kufa kala mboke kufa kala chacun pour soi Dieu pour tous kanga bisaka boya ko boma ya wati auti ai kuna poto sa botika botika ko intimider batuko pona ba moi 20 € botiela batu wana poto ngopeza la Château Rouge te poto bien pour visiter la Tour Eiffel Champs-Élysées biso to ngana kena poto na Kofi na kena poto na Jibe na visite na kenda to kena ko visiter Château Rouge mbala moko poto kende salon Mathieu Madiam et Mathieu nan Mathieu Bicherera ye mutu to kena ka Château Rouge pona salon na soki salon Mathieu Bicherera et Bicherera ezala kana te to ngoko ta so Château Rouge te na ona elote na ona elote biso de to uti sasa to lié ba mbisi to déjà provision ba mbisi okawa to kezu Château Rouge so ba mbisi okawa ni ero ba fengo manike yongo ba Château Rouge eza bien te oh ya eza na ngoni Château Rouge gara métro ezala kawana rouge Château Rouge ezali là où les gens cherchent de l'argent ba comme ça en placement spécial te avant les kawana avant so ye poto il faut ka ole ka Château so na ye nanga te ka bo so ito njo abelenga na bo aka so mene mbisi okawa Château Rouge te to kataka makambu bofuka makaka bosengela njoka pardon ba mama Château Rouge vraiment batika e a ya na masenga pardon to da senga pardon koki mama Eliane na Irlande alobaki njoka pe abatela munoko mais njoka alobaki asenga pardon il faut ebalimbisa siko likambo 2021 bo meme ngoti 2022 mama nikobi ke Kofi paza silika kisinjoka awangani poto a Rwanda awanga poto Rwanda ndeni Rwanda ya poto te abi Kofi akosaki eke Rwanda memi eza poto me ake Paris poto te poto ya Paris da Kofi akosaki da Kofi akosaki vrai poto la poto wata en tout cas était bango ba leader mutu asale pa la mino asale pa la bilo boko kosi ba poto a Goma poto a Rwanda poto siko komona poto ya Champs-Élysées ya Tour Eiffel wata umela tolinga bato boy fo nzamba simbiso nzete merci manike lo bakeno wata nenga menjora omani ke prince apesi yo poto prince akenake pa wata ofingaki wata na kobanga yo azwi yo alongoli prince azwi yo siko moni poto prince okina isa ke prince omemo na poto moni ke prince amemi yo na poto yokelanga eloko oyo restaurant business class VIP Bruxelles restaurant business class VIP oyo ezali na ba cuisine spécialisée na ndenge ya mukiete lokola cuisine spécialisée congolaise pe africaine awa soki okoti biloko tu ya mboka okoliango joli kitoko o makayabu kwanga mbinzo ndakala okoliango joli kitoko awa bilubu tu elamba maka awa bongo biloko ya kotumba lokola soso ntaba mbisi awe tumba maka joli kitoko na niveau ya kosakana te olie oza mobimba na restaurant business class VIP na Bruxelles bazali pe na mobange na salle oyo ba organizaka ba activité ya ndenge na ndenge lokola ba soirée ba anniversaire mariage conférence pe ba activité mosusu ekoki kosalema awa oso tuna ngai soki ezali wapi restaurant business class VIP na Bruxelles ezwami na adresse oyo 39 boulevard Jubilé Bruxelles 1080 métro Riboucourt l'une 2 P6 3051 arrêt Jubilé awa na restaurant business class VIP na Bruxelles yango nde nzambe ya babilubu o etali ba congolais pe ba africain c'est naturel gardez bandi na yo toujours Placide et Bio, le patron de business class. Wana pena prince ba bianda memi kisinjo. Mais ezo soyo pe quand même moi muke. Nga na sepende njo ake poto. A souffrir makasi na makambo. Ba bana na. Akimi na bambango asote na bamir. Siko bino ba mama Château Rouge olie bo pesa esengo. Bo komi ni ko intimider. Pardon, mutu singa pardon. Monikte to boya te. Monde po erita memi njo rapoto. To senge merci makasi. Mais ezate to boy
pe ba voyage ba Kofi ba mema Njora et to boyango te ba pe bien ba visiter amoni pe Rwanda pona Kofi amoni pe Goma amoni pe Mboma agera pe Afrique d'ici pas jibe na ntite rona Angola ezate ke lokwa héritier memi poto batuni bato boya ba voyage nyo so bato mais siko yote aboyi te ke bolanda be mission te aboyi te c'est confiance liki pamba confiance penalty aboyi na été mais ezate ke muta meko ba konga monso Goma monso Rwanda po muta memo poto ignorer ba onte mais ezake poto Paris nde ko sepele zala ane makasi OK c'est là na tuna manike question soki balobi na minute opona entre Kofi na héritier opona nani entre Kofi na héritier na opona héritier pour héritier même prince d'Angola a fait voyage ça moi nanga alongo les complexes ba héritier na minute aleki Kofi oui non lo parce que même la moi nanga même mika kisi njora Paris nde lelo même moi nanga na Angola même moi nanga na Angola a fait voyage ezape aleki na yepeyete ezake non aleki ezali kamba olekate Paris wana makasi mais Paris eza bien Paris eza Paris Goma eza Goma Rwanda eza Rwanda Paris ne makambo kofeko wata aleki bango po nini alakisi ke eloko bino bomona lokwa paradis bato ba ke ozolango ba kisi ba okomelango bana liboso eza nango eloko te amemi yango Njora ye wana sans condition mais ba vepe ba mitema mabe na babulo tu Njora sali wana tout kaka te ozoli mutuka visa pamba te oyo wata la kisi ke non eza nango eloko te babanda kokosa na memi yo sans condition yango wana okei ok baba na ko mona ngo pena avant que ne poto wana il faut pena otambola mutu na sema kolo likolo ba condition ebele bona mona odaji wana kei na eza ozonga na epe et là on peut pas citer comme ça on passe en tout cas ça allait bien en tout cas Richie Wata qui sinjora à côté là cachoté qui sinjora le qui c'est le mutute bon mais mi de ange mi de mon njora pas ça ne peut promotion malonga te mais ba memi musala muke mais il fout belé ba ministère congolais en tout cas bo fongola mitema bo ka sarate bo mema biso paradis ngaso ezaka paradis mais na tikala mais na kima eza ngo paradis te atane eza bo biso pe ndoza boye na église biso na église biso poto ezaka nango eloko te pasi nyonso bamonisa Njora eza en tout cas alaxi pa ba ministère congolais bo motema mabe manike yo pe Fabrice salanga memo basali o refi a visa te basali nga refi a visa te nga problème nanga ezaki Fabrice abanga ina problème nanga ezaki problème ya bokechu nenga kana nga aobomanga et puis de deuxième ezaki date nanga ya deuxième dose ya vaccin nanga ezaki de dazwa kité visa ezaki bongo ozaki moko mais deuxième dose ya nanga manike de John déjà ici déjà ya beta poto ba mike babala moke omoni ye nenga za boye pene na omoni makamune zo kende taka mutu okanga kisasa ba masasi calculé so alobelo ko bat bazui na TikTok 1 million na ebiso kutu ko so e continue nga beta ba 2 millions wa za mutu déjà ça kende poto sanga lina zela ba mama chateau rouge pe ba pekisi manike atika obeta lisolo ki akoma poto parce que batika la ko mona na poto te mais kenda liboso la bango oyo ke na mwa mke ba de taka ke poto na ba ke poto te ba misu ba ke ka poto sima manike na poto na 1975 ba ono ba kenda ite ba mama chateau rouge ba bien fotika makambo beta lisolo la poto natika bangonde bangonde batonga université na Kinshasa pona ondima bango ole ba intimidara bato ngana campine okina bobo eza place bosala bokoma kosala place basala ba marche kana Château Rouge place basosa ba réunion ko boma bato na Château Rouge place basosa ba réunion ya ko boma Congo na Château Rouge ka place ba congolais baza na otika olinga binoso mais nga ba yambanga bien ba mama na Château Rouge wa mbongo yana te bakabela nga ta diero te olobi te kote mbongo nazwaka mbongo mutu te wana tozala clair kote mbongo nazwaka na mbongo mutu te mais ba yamba obie ba peso ata biso ka to songa ngo kisasa biso ka biso ne tolongwa nango ato memeli bango bateka yango bo mama Eliane mama nanga mama na Australie opekisa ngai na yo kaka mais ba mama Château Rouge ba komo lekisa yo langi ba pesa ki mbongo combien poza kaka na batiaka mbongo tia mbongo na eloko nga nalobi kana Château Rouge esika basala réunion po marché salama pona oboma Congo na Château Rouge esika bayokana pona oboma ba congolais kana na Château Rouge wana esika basoyokana ko bomaka bato ko sambwisaka bato ka place wana siko eza place ya COP to eza place moko obosaka pona sambwisa bato Congo voilà
question à poser. Voilà, question en tout cas qui sinjora il faut batika à l'aise mais côté la pendenge muninga mwasi abetami kuna esali pasi abetami na été nzora ndenge za ba poto ya envia Paris envia ba Champs-Élysées amona ba Tour Eiffel envia na ana kisasa ta omona Château Rouge so tape Château Rouge ngo ekomika kwa gambela et comme salité Château Rouge on a na gera Château Rouge na sera na Château Rouge ko fa me maka biso pa marché bichéré rapo pour ton côté Château Rouge pour marché bichéré oui bien azali na salon JB ezali kutu JB na Kofi na taka to gena Kofi na 9 mois poto mais Kofi même sur Château Rouge té mais yo tamboli combien de pays na Europe wana bon Europe na tambole pe na Europe mobimba na kota pe na ba Nice ba Suède ba Marseille OK na pe ba Canada ba États-Unis kuna 600 déjà nyonso États-Unis 11 états Europe ku tout okena ne nyonso tina ba Marseille ba Nice ba Suisse na marambolo ba na za solo oh mais il faut bimsa ba vidéo ba pays na nyonso mais il faut bimsa ba vidéo mbona ba concert so ngi banda obeta Kofi banda 2001 omona ba concert ba mboka nyonso JB 2002 et ba litina 2009 omona ba concert ba mboka nyonso ngakunde na zabwe na ena ka poto na via Château Rouge te na mona eloko sa na Château Rouge ba tourner na nyonso nde ba viola vraiment tika makambo wana ese lekanga na koma franchi na koma mwana Emmanuel Dodi solo na to tika na koma mwana Emmanuel Dodi na koma déjà franchi mais ba mama Château Rouge nga senga njoko susu bolimbis na suka mais bolek ça pété Château Rouge eza mboko na binote et mboko ba français yo tambola ba payer belé ko leka ba mama Château Rouge mais mama Château Rouge basuka na Paris na Château Rouge nga tambola ba Canada na tambola 11 états na États-Unis na tambola Europe mobimba na tambola États-Unis na tambola Canada mobimba bon ba na Paris na Château Rouge so ba kinga kende vacances ba kem sur l'île Nice sur nini sur ba mona bango Canada te ba mona bango États-Unis te tas ko nga mona 11 états donc nga tambola so pote za paradis mais na tika la tambola na mais comparer ba voyage nous na ba mama Château Rouge te po bango baza ba na poto a solo te bango ba vanda na Paris ba teka na Château Rouge et on ba to vanda na Kisasa ba teka na Gambela donc ils a problème to comparer na muto abeta tourisme monde te quand même côté à Londres te quand même Londres na côté ngo belé na beta na ba machine na kena ba marché ba Manchester ba Glasgow na ebiso so na mina taka ba mboko iso na ba Londres et pesa tu liboma ba mwana a retrouver na Kisasa ndenge nini muto esprit tala ndeza boy na kima ba to mokilité lope un jour nzambe so pambo to na tourner na biso ba franchi na prophète donc prophète Emmanuel Dodi azo même poto prophète Dodi na yo quand déjà mais la gara na kima bato mokiti parce que ba contrat ya ki déjà ba single list to qu'il paraît que Sandalina arozanga toto lobate te lobate bandoki ba cha prophète Dodi mutema kilo chasse mo alongola awa siko atando ki aya to sepela sko ndoki wa ya ka frene mutuke ava jete aya ndenge tolobi Sandalina okende yondoki yaka kasi parce que place nzamba zandoki to bangele pona ndezi ngaso na kena nga Paris na osani na Château Rouge nga mona mema da njombo la nga na mema déjà nani makaku na nga na mema déjà nga kuna mema bato poto batika kisi njoko à l'aise batika ya l'aise batika ya na biso à l'aise asali musala ebele a souffrir a savourer poto na et comprendre et ça c'est nga bino pardon ça c'est nga pardon faut limbisa et le qui s'appelle et ça te comme au kana muto kwa Château Rouge ngo eza ya ba congolais non Château Rouge eza ba français France eza mboka loi nzoka senga ka sa dekonaki asengi pardon biso injure na biso za yango na tabino mo ba mama Château Rouge bo finga bato baniaka ba mama na bango bo finga bato baniaka mama na bango donc nzoka mona eloko ofinga yango na sengi de pardon bo tika e bo kanela ya na ngaza muta munene bo tika ya savourer poto na bela attention kufa kuna pamba bo memi ngambo o comprend net ngabo Sandalina na bote na tika on vie Château Rouge te na osani na Château Rouge alors Sandalina ba bito mona ki sinjore pa leki na yo danseuse dans ya BBC moni ya BBC ka bossa na ba qualité la kangisa on déjà pour nzo bossa na rapese de ava longwa kuna na Paris akoma na Allemagne donc BBC akede Allemagne ya BBC ka pesite ya bibi pesa na wabi kenchora ba bet Espagne ba ke Turquie après tiko ya awa ezo mwata pona batu na ngana lo ba utu pona batu na ngana lo ba utu pona batu ba kana kenchora ki manzora tika o rêver poto tala na de lupango a vivre bien nzora utu ko même monde alta osora neka kwa ngai donc ngapende nza bona
nakotikala lisu na poto te po eza pasi loba atia biloko ndenge asola ine lelo alobi na nga nakotia biloko nde na agence mais nga moko namema biloko ya pasi parce que naokende Espagne lelo après Espagne toke Turquie na manotambola tambo na biloko esimba te en tout cas Njora aokende na Espagne aoya na ye idée ya kokima bo bopesa na nga nakopesa Njora conseil kutu te Njora kokima te po akokima te ani qu'est-ce que makambo solo beza solo Njora tokil faveur tia sali erreur ndenge atikelaki passeport Kwani po Njora kima Njora sali na kima te nga una ajo na komi nango boye ata ba mbe te nde naoke poto wana oyo yebi wana na mutu azomema nga na oyo yebi ana confiance na makoleka bato nyonso yawo nga kuta kopesa nka passeport po ayebi ke manike ako yaya ata nalatili na poto bamona ngo te fana ya kodendela bango nde awa yana nga manike yana amanike zela na explique au monde na ba ajo na comme nango so na kimi poto tina luka mukanda 5 ans na zo menopause na préféré na ke poto na zongi na de na parler na ngawa na de na parler na ngawa déjà bien musana biso yango yo YouTube oyo elengi ilinga moska YouTube oyo elengi soko lingo sambo yaka na YouTube soko lingo bonga yaka na YouTube soko linga moska YouTube sa nini nga mwasa YouTube yo kelenge moni tembo panzo embala mbala moko. Shalom, c'est Papa Moïse prophète. Il y a église Hosanna. Na ye kopé sabino message de l'eau pour dans ba oyo bazala ba blocage, ba limitation, ba mari de nuit, ba esprit de mort, ba maladie oyo et si la kate. Mais mingi nazana besoin ya ba oyo ba tambola partout. Oyo ba luka ba délivrance, oyo ba mata kutu ba vio pour ko luka ba délivrance et simbate. Nazana besoin na bino boya pobo bika po ite ngonga na bino ekoki. Awa ba benga ngo terminus. Awa ndezali sika ba démonios surtout basukaka moto moko na ya ate azwa délivrance ka bikate na le salamate bangonio surtout babika avant kutu boya bofukama bosenga Saint Esprit ala kisabino soki Papa Moïse azali ya ye ou bien ya yete ako répondre bino tout de suite bokota na YouTube bobeta Papa Moïse Prophète TV bokomona ba témoignage ya bato belé oyo babika déjà oyo basala nakumisi nzambe ya Hosanna nakumisi nzambe Papa Moïse kwa bikisinga na maladie estomac na banda ko souffrir mingi na estomac ezaki soke kanginga nazolala te ezosala pasi tina mukongo moto ezobimanga kolia madesu pasi babilo musuko lia ngo très difficile depuis Papa Moïse abondela pona ngai nazwa kimia nzambe Papa Moïse asayelinga minene abikisinga na estomac na melaka lisu pantomètre te na bwaka ba pantomètre. Merci Jésus, Nzamba Pambola Papa Moïse. Shalom, shalom, shalom peuple de Dieu. J'avais beaucoup de difficultés dans ma vie. Nazaki Moutaba Régé. Un peu partout là, où vous rencontrez, où vous Moussala, après quelques temps, Kakaboué, Mkolo compagnon Yinio, Kabou, sans raison valable. D'ailleurs, au Koutanana prophète Moïse, le prophète Moïse est un homme de Dieu. Aza homme de Dieu, tout ça va aventure. Aza vraiment Moussa Nzambe. L'homme de Dieu a prié pour moi. J'avais des masques, ma masque a régé. Et depuis que l'homme de Dieu a prié pour moi, je vous dis, tout a changé dans ma vie. Tout a changé dans ma vie. A changé Nyonso. Nzambe a fumé la porte. Mon prophète Moïse, que Dieu te bénisse. Depuis 2012, ils ont yokaté. Ba docteur Baibisanga ekoko yokati na kina ba deux rendez-vous na hôpital ya minene Baibisanga ekoko yokati moyen pe ba sala opération pesati en tout cas na vanditi lelo na yoka na ngai te na lito na nga gauche mwana na yo komo na nani na yo ko lobi mwana na nga komo mwana na nga liboso komo na nani Marcel na zoka na kangika lito yo kaka nazoko na oyo banda koyoka te ça veut dire que la yoki zombe ya ngai oh na pusi ku téléphone musika prophète my god nazozela bino nyonso tout na moto panzo eba mana ebya ba grâce tembo panzo alinga panzo yoka elengi ya YouTube ayebana alobi panzo akio goûter après ko bala mais ayoka kina elengi te
Grastembo oyo kelengi. Panzo oyo kelengi. Panzo yebanisi. Panzo yebani nga yebaki. Akimi oyemona akomasenga pardon zonga. Likolo YouTube manqué. Oh Grastembo ma chérie, je t'aime beaucoup Mania, Viviette, Malika ba petit na nga Flore. Pasteur bolimbisa ye. Pasteur na lakela nga mamba solo na loba. Mamba solo na loba pasteur na dangota 5 fois na biwo pasteur na lakela nga lokuta. Nga na eseke pasteur na lapi 5 fois. Soki ezambi lokuta na o loba na o. Vino onyo sosa ya mabeke bima yango. Ako pasteur tipo soni. Toza na posa ba peuple de Dieu ezala honoré. Tu es en train d'humilier le peuple de Dieu. Bato ba comme oyebi musayo nini osala ozotinda bana nzambe pas Satan. Ozolakisa ke non nzambe a existé, nzambe azala te, nzambe pesa makama malamu te na comportement na yo. Eloko no sezana na bandeli pe na suka. Ba luka yo nano. Yo lo ba kilo kwa makale za centre de rééducation te ba rééduquer yo pe. Merci beaucoup. Merci. Kazembe. Alex Kazembe. Na Kolwezi ya wana mwana popi. Le prophète Emmanuel Dodi. Balobi, le prophète Emmanuel Dodi, papa Alphonse Kaenga, mon pasteur que j'aime beaucoup, maman Philo, maman pasteur, na Sion na Kimbondo boya to sambe la nzambe ya solo. En tout cas na bigoreti louvozo moi liboso Chimay Lopez to sande to yokanaki. Chez Jonga to li atomela. Chez Jonga ngada taba. So lingo koma na telo kwa mani ke sala no ka ba produit. Ozidi yango. Non, ya mani ke mikolonda komi kitoko ya. Ya mani ke komi kitoko. Ya mani ke pani boso ndo sa ona nkoba ndo so za sa kitoko boete. Melina soma na oyebi Emmanuel Dodi ayebisa bango alobi maniki aza délivré batiaka tembe prophète Emmanuel Dodi alongola da masque de fiesta na chao ya masque prophète Emmanuel Dodi alongola la manie de John. Excusez, atuna ki ope question te ndengo moni ndeko no Sandra parce que bomona na kala est-ce que moni mo évolution ça yes siko za mona te ya manike finga nga na internet so na yo ka manike bando finga ngai na mandika rolela bi o za ya na finga ote dans baki banani balata bien na matanga na mariage à Ken na bali sanda tikanga pa manika kitoko na lule makasi ya maniki bado sala na kopani banaka osaki boete pasteur pétage baluka ope na ndambo yoka pasi nde biso pe tubatama biso ye pa batama na Nicolas internet tombe batama nanu nayebi te loni mais nzambe alimbisa ona oyo nyonso osalaka mais soki eza kaka mission ya nzambe nzambe azwa lokumu mais soki eza mission ya nzambe te nzambe ayebi ndenge osala nayo nga be yango pasteur Saul nzambe il faut kolakisa bandimi baluka bapaster a bien parce que ane oyo vraiment tokotika tante totinda bino pa bapaster bazodistraire bino bapaster obeta bokota kaka po boyeba bafaux paster bobeta chaque pasteur ke mutakala ya pasteur boy mutakala ya kizia bokomona ebimi mutakala ya mutu boy bokomona ebimi est-ce que ba pasteur ba bato mutakala excusez ngai ndenge na lobi insanité j'ai voulu juste faire montrer na ba maman ya Château Rouge que un jour wana et pas na biso ça bonjour. OK. Voilà. Merci beaucoup. Merci. Ba mpe bolimbisi asuka ba limbisa toza biso so ba congolais. Fuka mara. Na fuka manango. Na fuka mela prophète. Na fuka nzamba prophète Emmanuel Dodi te. Na senga bango pa. Mani ke ozokende poto kala mingi te. Poto il faut les gars poto na eso poto. Château Rouge nde place bato bazwa mbongo. Tika. So bato bazwa mbongo so ba Mani ke obike wana zo manke grand sœur na yo o grand sœur na yo pona fukamela bango na senga bango pardon bango ba respecter nga te nga pe na respecter bango grand sœur na yo pe na mama oyokela yebe oyokela kisi nga pe na mama no yokela kisi njo mtu abotinga bana kitoko bongo la grande sœur osuti mani ke wanga ni grande sœur OK grande sœur ya mani ke nde présidente ya ba mama Château si ba senga de pardon ba mama Château uchi ba olimisa zo ba mama mais komi et comment lekisa mutake poto ba mama bo doser talaka maniki alobina ya na ya côté la été boye pe muta savourer poto na ye neti nga boye sandali na bote so na ye poto bo zelanga na tika Joel kimia
T'es la fois Joël ingénieur. Ingénieur, frère Joël Kaninga. Nalobi, ngane singa boye ba kanate Sandalina na ko vanda suna poto na vivre na poto non. Ngaso na ke poto na zongi po na comme na ajo na popera venir na ko pepa na poto te. Poto lu kwa mkanda 5 à 6 ans menopause okufi pe na souci. Donc na ke poto na yena ba bo na zongi na na palais na nga kitoko bazula nga do na leso na maman Nicole Feza, maman chérie. Donc na comment vivre bien ko le kaliboso. Ndako nga lelo na vivre ne na mando sambela. Ata na best version ndo futa ndako anati. Merci. Sandalina na posé bino ba question nyonso na lembi boboy ko kelanga boboy po bozanga païen. Na pesi mikwe pa frère Joël Kaninda. Mekana nous tout nous a des questions pour peut-être il est tellement un frère en Christ peut-être bokoyo kelaye. Frère Joël n'a habité qui sinjo raza rechercher vraiment na Château Rouge. To senga basengele pardon baboy. Na habité yo conseil ni ko pesa bon ngala ngolo baboye pona ndeko na biso Kisinjora oyebi ke azape parmi basero baya pe pembe na papa aza franchi na grande sœur na biso Manike bazape na ba franchi solo pe a franchi pe le loto moni elo ngala ko senga na koloba na ba mama na biso ba benga mina nano ba mama et chose étonnante mitema mabe ba congolais bokomi nango surtout na poto wana to comprendre maman mpe bazaka forme njora na nyonso ngo bino boloba mabe njora sali bino bosalaka mabe te mais malgré na ya sali basengi bino pardon bino bolingi nini bolinga bombe batikeka mutakala obatikeka mutakala ngai na koloba bon baela bino njora kasi bokata enda mundambo bokabolana bolamba ebokende kolia parce que bino pe bozala mabe bosalaka bofingaka boestrokaka bosalaka ba mabe ndenge na poto na bino wana mais balimbisaka bino mais pourquoi pas bolimbisa njora sali nini ezaka musala peut-être à défendre pe patron na ye ndenge bofingaki ye et puis na okama na mona pe na ba mibali misupe ba okana njora mais komi liboma yo mwana mubali okana mwasi botika biloko wana mwa mubali na ndo okana njora wana biso na zandu na gambia to ba kwata ala mwana kwata okende na ba mère asimbe ba mère biloko po ba mère bakabila yo ba na kwata eloko kana ngo senga na ba mama na biso bozala na mutema bo mama et puis bozala na espoir ba congolais za mutema mabete et surtout que wana za ndeko na bino boko ina epo na nini aza ya bino aza mwana na bino aza leki na bino aza grande sœur na bino boya mbaye na esengo po eloko wata sali eza eloko moko ya kokumisa makasi wata aza garçon moko bien moi j'ai travaillé avec Wata aza mutu moko tinga na bande ko zala na ina kabinda center bisika bande ko beta abando beta chaque mardi mercredi voilà ngam na ndo sala Wata son donc aza mutu moko na tik donc e bando lekelanga Wata zala ki simple et pas ebi ko valoriser mutu ayebi pe ko zala na mutu ebi ko vanda na mutu Wata zala ce concert esili mutu liboso ko bengezanga to benda ine pembeni mutu netinga Wata atuna ngaba asenga ba concert ingénieur omoni ndenge nini en tout cas e bando sepelisanga makasi lelo ndena omona Wata zomata eze loko malamu susi na nga na osengaka Wata invitation nga na kopesa Wata soki moyen ezali ozongi ya kokutana na papa yaka vraiment okutana pe na wala ingénieur Joël oyebi ndeto bando solola po motema na lamu Wata zala nango te motema malamu yoka te franchi yambaki pasteur moko boy te yoka motema yoka nan motema malamu Wata za nango ifaza ka mwana Emmanuel Dodi ifaza ka franchi po motema na eza na kata na biso ba franchi moni ngai ata na beli na bengi Wata kabela nga fort Wata merci na osala po na ngai natika obenga ye a partir na koma franchi donc nyoso ndo luka de na so pa nzamba ba franchi merci beaucoup Wata eloko ka so nga na koloba Wata soko zongi yaka ndenge pe okenda pa ba pasteur nyonso yaka pe awa ekosala esengo makasi nzamba pambola na makambo osala vraiment nzamba pambola yo tala elo pesa esengo pa ya Kisinjora en tout cas zelo kwa munene ya kopesa ope ba eloge donc so mutu aboya yango azaneka mutema mabe bongana okima te nga bazelanga mpona bazelanga na okima te ashi na komi na kofana na poto te andako nanga kitoko oyo nakoma nango kala mingi te na osomba mutuka kala mingi te na ofongola vivre efe donc batika nga na vana na kisasa aja poto yoka aja poto na ashi nanga ese leki
acha otika na poto eseleki fonga efona soma lupangu napesa ya nanga bibi sucre nape alibanga ya nanga bibi sucre chimie dior motema junior kabananga chimie dior petit nanga motema ya junior kabananga napesi ya nanga Clarisse Muyemi motema Glenga CB napesi ba mama Eliane na Irlande. Maman Eliane na Irlande, merci beaucoup maman tout ce que tu fais pour moi. Ma maman Château Rouge, émission Sili en tout cas, so to lobby wala po eza kanda bino bolingo limbisa ya na bisote en tout cas, na senge sunjo a bolimbisi, na fukamite na senge bolimbisi bo chana se. Papson Mapungi, yo moni ken biana. Aye, yo ya. bato oyelaki yango donc makambo ekende bien. Ah bon? Gideline Mokonzi. Ouais. Ah, ouais. This is London. This is London City.